Envoie ton feu dans la fondation de ma vie. Dans la fondation de ma vie. Pour consumer. Toute malédiction maritale. Pour consumer. Le zèbre de l'ennemi Satan. Dans ma fondation. Seigneur Jésus. Envoie ton feu dans ma fondation. Pour consumer. Toute malédiction maritale. Commencez à invoquer le La question, pouvoir notre,
nyakanakata famille, wewe nyakanakata ndako, wewe nyakanakata couple, wewe nyakana quartier, wewe nyakana avenue, wewe nyakana commune, wewe nyakana tribu, wewe nyakanakata village, pono tali libala, ezo bundisa libala, ezo boya batuba bala, ezo pekisa mabala, ezo ligatia batuba sepela, nakata libala, lelo, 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 combo da Yesu. Amen. Toi démon. Toi démon. Toi méchanceté. Qui dit que je ne me marierai jamais? Tomber mourir au nom de Jésus. Tomber mourir au nom de Jésus. Banda kopesa mitindo, banda kopesa mitindo, na batemo wana, batemo wana, na bajeya wana, na milimo wana. Belo babana na butu. Et par conséquent, atina na yango. Il ne peut pas se marier. Pour qu'il se soucie pas la terre. Je peux concéder la na ma pas bolia liba. Il est même temps de penser. On linga mi toko bana ko kabwana. Dans les rues de la rue de la nuit. Toko pepi sa mabala ya butu. Na komo na nguya Yesu. Toko zo bokozi. Pe toko bengana bilimo ya basi pe mibali ya butu. Au nom de Jésus, je renonce à tout mariage spirituel que je suis entré au travers mes rêves. Je renonce à ce mariage. Au nom puissant de Jésus, toi démon de mari et femme de nuit, je divorce avec toi. Au nom puissant de Jésus, je te lie et je te chasse. Libère ma vie maintenant. Libère ma vie maintenant. Au nom puissant de Jésus. Banda kobengana. Peko kabwana. Ozo kabwana na mobali wana butu. Ozo kabwana na mwasi wana ya butu. Lelo libala na bonge sila. Ebonge sila. Ebonge sila.
libala wana ya butu waba yela katango lali bazo yela ona toto na yo mosa nazo bibela yo mobala nazo bibela yo alodesa mobali na yo zoka na boy bobala yote alobaza bosi na yo zoka na boy bobona yete opona yete olinga yete ayana makasi abzo baby sabina yo lelo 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 la déclarer divorce la déclarer divorce la déclarer divorce la mariage est non spirituel oh et salama na butu oh et salama na butu oh et salama na consentement na ngaité oh et salama na corps na ngaité oh et salama na choix na ngaité butu akoma ko peki sangana bala akoma ko baby sa fiançaille akoma ko tchabo bulu wana na zoliga ko bala na kata libota na kata dako na kata quartier la veli na lopango le le lo la bengadio la bengadio la bengadio la bengadio la taya yote la vina ngali susute la bandoto ngali susute la bapongi ngali susute koyali susute koyali susute la bengadio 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 la kata libota nanga okorejete la ndaku nanga okorejete la vina nanga okorejete la vya moti nanga okorejete la vya mobali nanga okorejete la vya bana nanga okorejete la bengadio yo bolimo mosa butu yo bolimo mobala butu koyate koyate la kaboni na yo la pétition la pétition la lobby le lo divorce salami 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 et salami le lo le lo to kaboni gana yo le lo to kaboni gana yo le lo to kaboni gana yo atako ba imposa kanga yo le lo gana boy le lo gana boy la pétition ordre ya kopima ya kotika ya kolongwa na vina nga na ndaku na nga na libota na nga wina foye na nga oke de libela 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 na kolileto mbonde la losambo oyo toko sala na makasi nyoso ozali kosala lokola moto azali kobima ozali kokwesa baboloko na mibali ya butu mpe kobima na kombo na yesu tobola loboko na mobali au nom de Jésus. Toi, l'esprit des maris et des femmes des deux. J'ai pris ta puissance au nom de Jésus. J'ai pris ta prison au nom de Jésus. J'ai pris ta prison au nom de Jésus. Je sors de ta prison. Au nom puissant de Jésus. Banda kokoisa. Banda kokoisa boloko ya mibala butu na ya basa butu. Ozo kokoisa. Ozo kokoisa baboloko na bango. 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 Boloko bakatisa yo. Bakotisa yo. Po yo bibate. Oza la kaka ya ye. Aye bakana koyoko la yo. Aye mana kokotole yo. Ate na prison. Po tikala ya ye. Po za la liberté. Po kuta na libala te. Ate na prison. Po mibala boy ba mona yo te. Po basi ya boy ba mona yo te. Yanga po ba yo na prison. Po kontola ka yo. Po sirve ya ka yo. Wana mobala zo ya benga na ye. Wana mosa zo pusa na benga na ye. Yanga te na prison. Prison wana buka yango buka yango buka yango ebukana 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 epanzana ebeba ekweya boloko nyonso boloko nyonso ya mibala butu boloko nyonso ya basi ya butu na buki yango.